Elakisi mpenza ke boni batrophée wana ezalaka nango bamafia, ezalaka nango babiloko yango bokendaka basombi bisobi na bango yango na bato namoni na bato bazwaka liboso na bango bazwa na suka. Mwa yango eyebana po comment se fait moto wana succès, la meilleure artiste Afrique centrale. Toza na 2023, bande ebandi ti suki. Fabrice abetaka concert na Gabon, ata na Côte d'Ivoire, ata na Braza pamba, o Braza pamba abeti, Uganda, so Uganda ya pamba abeti. Banda 2023 banda abeti kaka concert moko na nini abengaka na Bukavu. So meilleur artiste ya Afrique centrale yango akebima na Bukavu. Eza vérité te. Bato na batéléspectateur baotala biso bi bazalaka na wapi yango? Est ce que baexistaka mpe bavillage? Baexistaka te. Bina Frida akenda na bafan nyonso, baexistaka te. Mais tomona yango na baconcert. Wata abetaki concert na stade Vélodrome ya Kitambo, yo mo ozalaki, omonaki plein esala. Babukas babetaki na Vélodrome ya Kitambo, moni différence emonanaka na baconcert, emonanaka na baretour sur terrain, emonanaka na babar. Okota mpena boye, okoti boye, balaka yo tiza ba 3 ans sur le marché ti lelo ebetaka. Tobi ezo apa award, biso komama biloko wana tokipa yango te. Ezo apa award, bato nyonso bazwi batrophée wana nango wana succès ya Congo. Avion oyo etakeli na catégorie omoteke ya théâtre, eza théâtre. Bato nyonso bazwi batrophée ya théâtre, toyo comprendre mpenaki ezalaka mafia, ezalaka nango bajeune na bango basombaka na bango yango batrophée wana. Oke kopesila ndeti moto totanga nkombo azwa trophée en guise de nini? Ana succès na terrain te, abetaka baconcert te, banzembo na ye abeti kolekela te, badonnées échange babiloko mosusu. Ntango bango ozoloba babu trop parler mpe tu salaka makambo no, me kumisa kumisa kofinga mpe trop eleki ya koma osangisa bato nyonso kotya bango na même no. Or que c'est pas bien comme ça. Musique yaka bizarre. Bakobosana ye, atunaka Bercy te, babosana Bercy. Mais bakobosana ye ti kuna bawanganaka bato ti omoni batrophée wana ezalaka na bacatégorie, ebetaka wapi ti lelo? La Cayotte eza na 3 ans sur le marché, mais ti lelo ebetaka bachallenge wana. Bakoma bapesa bango bambongo, babengaka na TikTok, basangisi bango, bapesi bango bambongo, bapesela bango bambongo, basangisi bato. Oza journaliste d'investigation, osala bainvestigation, omona moni bachallenge wana, bakoma basangisa bato, bapesi pesi bango bambongo. Ozaki ndenge wana, moto moko tokolanda te, ye dossier na ye totikeli yango mpa bekeko, mpa bakidoda, mpo bakidoda bavoyagera, ya voyagera nete kidoda avandaka wapi? Avandaka wapi? Mpa nani? Mboka Avandaka na Yolo, avandaka wapi? Babasani bakidoda bana bandako, ba baresponsable, bamarié. Ye soki aza kaka ti lelo chez les parents nani? Nayebi ye te. Nayebi ye te. Mpona te, nayebi ye te. Nayebi ye te, nayebi ye te, nayebi soma mosolo. Aza nani? Te, nayebi ye te, franchement nayebi mpe na ye te. Aza na batante oyo bato bazelaka so te. Siko comment se fait-il ezwa trophée r asili r azalaki déjà en avant wana? Batrophée yango azwaka yango te. Seka azobeta baye Mado normal mpenza, to comprendre te. Artiste aza na succès type planétaire ya Mado, mais eza trophée te. Batengami, eza batrophée te. Toyoya lelo akomobeta banyongo nyongo, sukaka awa ye moko aza na nyongo. Nde nini trophée oyo azonga lelo? Obi nyongo eza na succès te. 2023, stade de Martyr ezali. Oh, bato bauta biso babi Wata kovana. Moni 2023 oyo, moni 2023 oyo ti esila, Wata babeta stade de Martyr. Aza le seul artiste ya génération nde babeta stade de Martyr de successive. Moni 2023, kanga maloba na oloba, moni 2023 ka ozomona oyo bato mosusu balobaki o Wata atiaki date na stade, fai tobeta na octobre awa, kimi te, stade eza. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given. Mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, na ba abonné nyonso ya Congo Esengo Officiel TV. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Hein. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois na émission na bino, le News de Joyce. Hein. Le News de Joyce ezalaka toujours kaka wana mpona omemela bino ba actualité nyonso ezalaka na terrain, mpona omemela bino rien que la vérité. Ah, le côté de Kakate. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman, hein, Armel de mon cœur. Bonjour à BHK, Djibril Biak, les jeunes entrepreneurs Mikolo Tozana. Bonjour à Yawili Mouchen, plus 243, les ventes de Tapakepo. Bonjour à Fondation Moukout avec le président Jackson. Bonjour à Bruno Lubika Mbongo ya propre fan Ndunga Santé Zaraté. Donc, soit PCO, 20 $, c'est qu'il y a vraiment, il y a vrai, Rosa Nango Maramba Solo. Et bonjour à toi, Agene, jeune garçon, le coup de Rosa Manzaka. Na entrée à Éthiopie, on a vraiment au côté, au coup Agene, on a vraiment, balobi, consommons le peuple d'Agene. Et voilà, j'ai dit bonjour à Soda Coiffure. Balobi, so kana direction Éthiopie, avenue Likelemba, na coin, on a okuta Soda Coiffure, reposer, ouais, babi, moi, ne te bapose biso balace, bapose biso baperruque, babi Soda Coiffure aza wana vraiment sibi masolo ya bacoiffure na biso. Bonjour na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nazalaka kaka mpona kosalela bino mosala, mpona komemela bino rien que la vérité. Awa lokote elekaka te. So navandi na kiti oyo, nazalaka na besoin en vérité. Et voilà, mes condoléances na bachroniqueuse nyonso ya YouTube. Touti koperdre moko na biso na nkombo ya Flore Maserika, pardon, Flore azalaki vraiment parmi biso, abandaki mpe kosala mosala na ye bien. Nga na travaillani mpe na Cleboa. Voilà, mes condoléances na famille nyonso ya Fleur, on est de cœur avec vous. En tout cas, vraiment, nde balobaka kaka que biso bajournaliste tozoki lisusu mpo kobungisa moko ya biso, c'est pas facile. Mes condoléances vraiment Odile Manzaka, CP ya mboka. Là, je vois Bamoura ekeri ndika, vraiment mobimba, mes condoléances à vous, parce que azalaki mpe moko ya ekeri na bino. Nasenga Armel fongolelanga caméra, nayamba invité na nga. Je reçois pour vous Obed Spiritas, chroniqueur moko vraiment ya bapandisango. Obed, bonjour. Ouais. Bon début de la semaine, ça va? Merci, bonjour na ba téléspectateurs nyonso balanda biso à travers le monde na Congo Esengo TV. Voilà. Toza mpenza na sangama, tobanda mpenza na sangama wana. Mes condoléances na famille ya presse mobimba oyo touti perdre Flore Makinisi. Donc aza ndeko tobanda kotravaille ensemble, lelo toperdre ye. E osengaka kaka ke tozala uni, bajournaliste, mpo aza ndeko moko tozalaki na ye, totravaillaki na ye, bato bayebaki ye. Donc Flore Makinisi, mes condoléances na famille, mes condoléances na bandeko, na bamasa na ye tout. Donc toza mpenza de cœur avec. Mais on se pose aussi des questions. Bato bazobenga biso mpona koloba Flore abeli nini. Bamo tolali ka dimanche, tolamuka lundi, be Flore aza esu na biso te. Bon, wana mpenza na plus de précision te, mais lelo na ntongo nazwaki réalisateur na ye. Ye moto ayebisi ngaka abelaki, mais tozwaki mpenza ntango ya kosolola ebele te. Abelaki, santé pene dérangeaki mwa temps ebele, yango ememi mpena ntina liwa. Kotalaki jeune fille bongo, mama bana, donc pasi pena. Ok, parce que vraiment tozokita mpe wana na terrain po toyeba nini vraiment oyo esali ke Flore atika biso. Voilà, aza nde tobaka bavie privée ya bastar e babomba yango te, on est obligé. Et voilà, vous comprenez déjà que nous sommes avec Obed na kati ya plateau na biso. Tokota vraiment na baactualité oyo bato ya mokili bakozala na bana monde entier. Boni la team Wata? Boni Gogala, la Pulga, moto na tembe? Déjà, merci na baspiritas nyonso ya monde oyo balingaka one tête de la presse Obed Yani. Merci na bato oyo nyonso basoutenaka ngai wana. Par là namoni son éminence maître Kazi, le péché mignon, candidat numéro 41 na Funa wana. Donc bana Funa, bopatapata te, bozala wana na son éminence maître Kazi. Merci beaucoup na basoutien nyonso ozoporte mpona ngai. Dani Chandu, le seul unique chinois congolais, ye mpe napesi bambote ebele. Omar Lix, Omar Play ya mboka, napesi bambote ebele. Dodis Mandungu mpe baza candidat na biso na Funa. Dodis Mandungu mpe, faut tovote. Déjà mokonzi ya mboka na Pulka wata aza bien, aza mpenza bien. Et puis orchestre ezoporte à merveille, tozobunda malamu. Mais nde baloba mikolo toza en route vers Chemin de la gloire. Donc Chemin de la gloire eza album oyo ya mpena kokabola bato, eya kolongola bambu eza sur le marché. Donc yo moko oyoki makelele ya na marché mikolo oyo, makelele mpena. Donc bato basali makelele na bango, makelele ya wenze. Chemin de la gloire ekoya wana mpona kolongola biloko wana to mpo banzembo eza wana ya mabe, neti nzembo bayembeli Lina Movaro. Mais wana eza mabe ti. Roi Manitou mpe, banzembo ba Roi Manitou mpe eza wana na kati. Donc banzembo pene ezali ocomprendre ke Wata ayembi lisusu makasi, mpo Chemin de la gloire lelo ekokisa 3 ans kala te. Na 3 ans wana, eza na album moko te ebetama ti lelo koleka. E je m'excuse, Mi-ange Mi-démon eza na 3 ans sur le marché. Mais lelo soki otie na 3 ans, eza na album moko te eleki yango. So yango Wata moniki, ah, album loko ezolongola yango eza te. Nga moko fona ya na Chemin de la gloire mpo elongola yango, mpo eclôturer mbamo makambo. Ebike Mi-ange Mi-démon ebima na baalbum, mais lelo baalbum wana ekoya koya, ekendakenda soki wapi. Lelo toza en route vers Chemin de la gloire. Lobi bazali na studio, donc ezo se préparer pena à merveille. Parti ndambo esalamaki na Europe, baocontinue bafinition awa na Kini na bandeko mosusu batikali na Kini. Donc baspiritas bazala pena posé, bokota na distraction te, bosambrie te. L'album Sur le chemin de la gloire ezoya, yango nde priorité pour le moment. Babêtise nyonso ezoleka sur le terrain, babuzoba ezanga ntina, ya nango priorité te. Priorité eza Sur le chemin de la gloire. Et puis toyebi ke album na biso déjà ebetaka koleka baalbum ya bato tout na marché. Ata bazogangaganga, balobaloba, réalité sur terrain eza makambo mosusu. So okoti na baba, koyoka mpena rakier ti lelo ebetaka na 3 ans sur le marché. Okaki bamasale raison, baclip esalama te, mais na plus d'un million de vues sur YouTube. Omona bagombe na gombe, clip kutu ezalaka te, mais eza ba 5 millions de vues sur YouTube. Donc y a pas photo, y a pas match. Mi-ange Mi-démon déjà yaki album econfirmaki la poule, parce que eza Chemin de la gloire. Place mpena bato bakocomprendre ke Héritier Watana basali makambo na niveau moko boye. Oni babiloko nyonso eza fin nango ezomonana kala te. Déclin nango eza nango kala te. Ah, ocomprendre mpenaki oyo bajeune nyonso biso esalama. Ah, déclin nango eza kala te. Bongo moto akobimisa nzela mona wata wana, soki nde place bakocomprendre ke ezala mpena likambo ya niveau. Po ata na plus de 21 ans ya succès, bato ebele bayebaka te. Abanda succès banda 97 ti lelo, azalaka na succès. Oyo mission moko te na Congo aza. Bamisu bazala komona ye mwa 2 ans asili, azongi. Ye soko asilaka te, aza inzulukable, aza wana mpena. Okende plus de 21 na succès, banda 97 ti lelo, azalaka na succès, ya facile te. Ok, voilà. Waten, tobeta d'abord masolo. Le samedi bazelaki Héritier Watanabe na tata Raphaël, mais nini esalaki tomona présence ya Héritier Watanabe te na tata Raphaël? Parce que tomona mpe baspiritas mosusu base déplaçaki mpona koya kotala Goga, mais baye bakuti Goga ayaki te. Ezalaki nini en fait? Bon, en fait, Héritier azalaka moto ya logique, elingaka mpena makambo ekende tout droit. So eza place na ye ya kolia, akoya kolia. Soki eza place na ye te, akoya pe te. Puis Héritier Watana bazalaka marionnette te. Oyo bazwi basakani na oyo bayeno boye, bayeno boye. Héritier aza marionnette te. C'est pour cela omonaki absence ya Héritier Watana, po contrat oyo fallait basala na bato, fallait babetisa, ekomaki ya bon uniforme te. Yango absence ya Héritier Watanabe ezalaki bongo. Donc bureau na bato babetisaki concert basololaki mpena bien te. Puis Héritier akamta ordre, alingaka mpena désordre te. Mwa badésordre mo elingaki ekóma wana. Donc yango omona ye asala nini, ase retiraki na ye, evitaki na ye. Bandeko babetaki mpe baa bandeko na biso babetaki, tomonaki baconcert eleki bien, mais malgré bato mosusu baolela kuna, fallait kaka wata azala po éclairer. Donc yango eza mpena raison mpena valable. Yango wana ezaki bayokanaki te entre deux parties, producteur na artiste. Raison mpena valable yango wana. Bomonaki yango bafanzi moni, à force ya kowelela welela makambo, makambo ekomi obalukela yo mpe. Boni soki owelela welela makambo, makambo mpe ekomi ebalukela. Wata soki awelelaka te, wata abetaka ba 4 concert na semaine. Yoku tozalaka na oyebi ti boke na concert, concert privé, ba deux concert na journée wana kutu wata asalaka sala yango. Moni soki owelela welela makambo trop, public mpena babi, public mpena ekomi réclame wata wata. Obed, lelo bobi Mi-ange Mi-démon 3 ans déjà na marché. Mais pourquoi tozomona Mi-ange Mi-démon ezozwa batrophée te? Lelo tomoni kutu maestro Fabregas Gomme euti obima nango kaka lobi lobi, amba moko trophée. Tomoni kuna frère Maikala Mbai. Mais bino bolobaka ke Mi-ange succès na terrain ti lelo, mais ezozwa batrophée te, pourquoi? Bato nyonso bazwi batrophée wana nango wana succès ya Congo. Ah, maestro Fabregas. Avion oyo etakeni na catégorie meilleur artiste africain. Omoni teke ya théâtre. Ah. Eza théâtre. Théâtre par rapport à Oh, bato nyonso, bato nyonso bazwi batrophée ya théâtre. Toyo comprendre mpenaka ezalaka mafia, ezalaka nango bajeune na bango basombaka na bango yango batrophée wana. Oke popesila ndeti moto oti otanga nkombo wana, akozwa trophée en guise de nini? Aza na succès na terrain te, abetaka baconcert te, banzembo na ye abeti koleka Héritier. Héritier abeta baconcert chaque semaine, album eza na 3 ans ya succès. Elakisi mpendaki eboni batrophée wana ezalaka nango bamafia, ezalaka nango babiloko mo bokendaka bazwi basombi bisobi na bango yango. Na bato oyo na bato bazwaka liboso, na bango bazwa na suka, mwa jango eyebana mbala moko. Po comment se fait-il moto aza na succès, meilleur artiste Afrique centrale, toza na 2023, bande bandi ti suki, Fabrice abeti ata concert na Gabon, ata na Côte d'Ivoire, ata na Braza pamba, o Braza pamba o abeti Uganda, so Uganda ya pamba abeti. Banda 2023 banda abeti kaka, abeti kaka concert moko na nini, abenga ngo nini, na Bukavu. So meilleur artiste ya Afrique centrale yango akebima na Bukavu. Babiloko mosusu faut toexpliciter yango, ezalaka clair. Elakisi mpenaka eza coop, eza coopération moko ezalaka wana. Bato moko deja bazalaka wana, okie kuna. Moni, normalement so ezalaki ke faut azwa trophée, faut azwa trophée basérie ya bayamado. Parce que basérie ya bayamado ozwi te, oyo ozwa mpena r okomi na déclin, okomi na suka, r carrière esili. Moi teke eza théâtre. Elakisi mpena au vu de tout le monde, na miso ya bato toke non, trophée wana mpena eza trophée ya buzoba. Mais je te dis, bato faut bazwa batrophée obi aza na eloko moko te, elini eloko moko te ezolakisaka il faut azwa trophée. Aza na succès te, abetaka te, nzembo ni ebimaka na ezala na batrace, ezalaka te, eza téléchargeable te, baotélécharge yango te, album ni mpe eza na succès te. Po omoni batrophée wana ezalaka na bacatégorie, ebetaka wapi ti lelo? La Cayotte na 3 ans sur le marché, mais ti lelo ebetaka. Bachallenge wana bakoma bapesa bango bambongo, bato ba TikTok basangisi bango, bapesi bango. Bapesela yango bambongo, basangisi bato. Oza journaliste d'investigation, osala bainvestigation, omona moni bachallenge wana bakoma basangisa bato, bapesi pesi bango bambongo. Meilleur artiste Afrique centrale, en guise ya nini bakopesa yango Fabrigas? Bato baa na succès koleka ye, bazobeta koleka ye. Et puis Fabrigas aza musicien fini lelo. Tozala clair, o lelo sur le marché, so totie be, tozala mpena clair, lelo mpena so totie sur le marché, Fabrigas aza na succès oyo azalaka nango sokala te, aza na battente oyo bato bazelaka so te. Siko comment se fait-il ezwa trophée r asili, r azalaki déjà en avant wana, batrophée yango azwaka yango te? Seka azobeta baye mado normal, tonga tocomprendre ke te, artiste aza na succès type planétaire ya mado, mais eza trophée te. Batengami, eza batrophée te. Toyoya lelo r Fabrigas akomobeta banyongo, nyongo esukaka awa, ye moko aza na nyongo. Nde nini trophée yango oyo azonga lelo? Obi wana nyongo aza na succès te, aza na succès te, banzembo wana ebetaka te, abetaka baconcert te. Aza nyongo ya ig. Ana nyongo ya ig. Aza nyongo ya ig, banzembo wana ebetaka te sur le terrain, aza na succès oyo azalaka nango te. Comment se fait-il moto akokezwa trophée? Même na bato bato ebele baokama comment. Et puis trophée ngo meilleur artiste ya Afrique centrale, faya bapesa ngo ata moto bamesana opesa wana, tonga tocomprendre, ata tonga tondima. Parce que na moto balinga bapesa, bazalaki même catégorie, ye azwi te, mais Fabrigas aye kozwa yango en guise de nini? Baexpliquer biso, baexpliquer biso mpena. Bato bafrima wana tout, faut baexpliquer biso mpena ke Fabrigas asalaki boye, asalaki boye, asalaki boye. Ata babezaka bavote, ata balobi, ata babezaka par rapport à bavote, mais bavote wana mpe ezalaka compilé na bapoint ya membre ya jury. Jury mpe ezalaka bwana, parce que jury wana bakemona mpenaki motu apesaka trophée ya meilleur artiste ya Afrique centrale Fabrigas. Eza baconnerie wana, bazoba, eza baconnerie kozala bongo, eza baconnerie. Ndenge nini bakopesa Fabrigas trophée wana? Elakisi mama okenda, bato bazwaka liboso na bao bazwi na suka, ezalaka nango bozoba, eza nango kotere. Omona mpenaki artiste ani na succès taka nyonso na album te, makei boye o trophée oni, bato to bazwi afrima wana baomérite na bango yango te. Baomérite yango te. Voilà, tokote vraiment na basali tika nde tobaka biso to tovanda, toka vraiment na besoin ya vérité, toka na besoin ya lokuta te. Motu nyonso aza libre akoki kovanda mpona oloba vérité par rapport. Ya vérité te, bato na batéléspectateur baotala biso bi. Obanga bavillageois te, mo balinga bon te. Bazalaka na wapi yango? Est ce que baexistaka mpe bavillage? Baexistaka te. Bina Frida akenda na bafan nyonso, baexistaka te. Mais tomona yango na baconcert, wata beta concert na stade Vélodrome ya Kitambo, yo mo ozalaki, omonaki plein esalama. Fabrigas babetaki na Vélodrome ya Kitambo, moni différence emonanaka na baconcert, emonanaka na baretour sur terrain, emonanaka na babar. Okota mpena boye, okoti boye, balaka yo tiza na 3 ans sur le marché, ti lelo ebetaka. Obi ezo apa award, biso kobama biloko wana tokipa yango te, ezo apa award. Moni Biange Midemo bande ebima ti lelo, ebeti baconcert, baconcert ebele, ebeti beti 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 beti, elakisaka grandeur ya album, elakisaka grandeur mpe ya artiste. Et puis succès nango ti lelo, ebima le 18 décembre, ebima mpe na baalbum mosusu oyo bato ebele balobaki wata nda abimisi le même jour na bato wana akosila. Mais en fait toyo otala mpena ke ti lelo Miange Midemo ebetaka, banzembo wana ekenda mpena mosika, ezalaka suku te na oyoka yango so na terrain, ezalaka te. Mais lelo so okoti na bakoloka ya kayo, toyoki bagombe na gombe ezobeta kaka ti Chemin de la gloire ezoya kolongola yango mpo. Album oyo olongola album eya olongola miage mide moyo yango na poti lelo naomona album te. Mais naoyebisa yo. Ozomona album te, voilà. Sortie médiatique ya Mzee Kindingu Obed. Sortie médiatique ya Mzee badire na ye envers Héritier Watanabe. Bon, lelo na vie tozala un peu moins sérieux. Ye moko azalaki mwana ya team. Lelo nalinga na rappeler bato yango wana. Ndako oyo ebomba yo, ndako oyo esala yo. Soki lelo olongwe na ndako wana okoma ofinga yango. Même Nzambe ye moko likolo azala content te. Ozaki ndingo na moto moko me tokolanda te. Biso tokolanda te. Ye dossier na ye totikeli yango mpa bekeko ye mpa bakidoda mpo bakidoda bavoyagera ya voyagera ne te. Kidoda avandaka wapi? Avandaka wapi? Pa nani? Mboka mona mikolo ata bandal, mikolo akomi na bandal, achange na ye. Avandaka na Yolo, avandaka wapi? Bamasani bakidoda bana bandako ba baresponsable bamarié ye soki aza kaka ti lelo chez les parents. Nini? Ti lelo chez les parents. Yango omonaka moto abongo nano efaluka na azwa na ndako, ata bapesi mutuka, soki mutuka ngo elalaka liboso porte na bino, liboso baparent na bino, foza pale ti ye aza moto mo bakokipe trop te. Dossier na ye, kidoda koya, ekekwa koya, bakosilisa dossier na ye. Mais eza lelo moko na lobi na vie, ndako ebomba yo, fo yebaka kozala reconnaissant nango. Ndako ebomba yo, fo ozala reconnaissant nango, mpo lobi toyebi te. Vie ezalaka boye ti lobi toyebi te. Vie ezalaka statique te, ezalaka boye boye. Omona mpe lelo mambo ebouleverse, badonnées échange, babiloko mosusu. Ntango ozoloba bango, ozoloba babi trop parler mpe tuer. Salaka makambo no, me kumisa kumisa, kofinga mpe trop eleki. Ya koma osangisa bato nyonso, kotya bango na même lot, or que c'est pas bien comme ça. Musique yaka bizarre, bakobosana ye, atunaka Bercy te, babosana Bercy ye, mais bakobosana ye ti kuna bawanganaka bato ti bakobosana ye mpena. Atunaka Bercy, atunaka bato ebele, babosanaka bato kuna. Sele oyo kaka lelo babosani, sele oyo kaka lelo babosani, sele oyo nyonso, sele oyo asala babosani yango nyonso, Poutine asala babosani yango, bakobobalukela ye, bakobosana ye. Obed, question na biso vraiment asuka po toke vraiment malembe malembe na koshite. Badire ya Mpaka envers Héritier Watanabe. Nani? Ya Mpaka. Nayebi ye te. Ah, yo oyebi ya Mpaka te? Nayebi ye te. Mpona? Mpona te, nayebi ye te. Mpaka be aleki Wata, aleki na santé. Oh, nayebi ye te, nayebi ye te, nayebi soma mosolo. Yo oyebi ya Mpaka te? Aza nani? Agolwa. Te, nayebi ye te, franchement nayebi mpe na ye te. Ah, akoko oyebi ye te? Nayebi mpe na ye te. Ozoyeba ye ka te? Clan wana nyonso bagaulois oyo balobelaka kuna, nayebi kaka masa nanga Bogar alela président. Bango nyonso baza, nayebi nanga bango te. Obed, Héritier Watanabe, mi 11 000 de morts, bato babi déjà ke balembi, bazeli yango ti lelo tozoyeba te. Décembre kala mingi te. Ça se passe comment? Jeu yango eza ndenge nini? Sur le chemin de la gloire. Déjà tomona 96%. Sur le chemin de la gloire eza lokola boye ya mwana Nzambe. Voilà. Donc bozalaka na attente, boye bovandi boye, bu ebimi mamo ebouleverse badonnées. Donc bafani bazala mpena calme, bazala posé, bazala calme. Sur le chemin de la gloire ezoya, baozamela bango sorte kitoko. Mpo na yoki yoki baalbum mosusu mpe ezobimabima, ekutana sur le chemin de la gloire wana yango ebende. So boye na biloko na bino, boya nango wana, basangisa sangisa wana, bokokutana nango mpena. Mpo sur le chemin de la gloire bar ezala likolo. Mpo cette fois-ci Héritier Watanabe batie so bar likolo, eza meilleur album ya vie na ye. Donc meilleur album ya vie na ye, yo so oye na babisangisa sangisa yango, tiaka madeso, otie pondu, otie nini, ozika te. Oyo epola, babwaki yango, ozika te. Epoli, babwaki yango, bato baotala yango mpena biloko yango mabe ya solo. Epoli mpena, babwaki yango. Donc bafani bazala mpena posé. Eza na babiloko ebele tobosanaka na kini, fo tosala, tovandaka mpena, tozwi, tosali exercice ebele. Héritier Watanabe baza le seul artiste azalaka plus combattu koleka baartiste ebele na Congo, mais na bachaque défi wana abimaka kaka vainqueur, abimaka kaka vainqueur, abimaka kaka vainqueur. Babundisaki mpo bamonika aza na étoile. Héritier Watanabe banda oyemba na 97, ayemba na bato nyonso basala succès na Congo, mais baebele mpe basila lelo, batikali boye. Mpo namonaka bato mosusu bayaka kosala différence awa: oyo Héritier na nani boye. Héritier ayemba na Ferre, ayemba na Bemeli, ayemba na Bajani, ayemba na bato tu wana oyo babengaka bagrand chanteur wana. Toza mpena wana sur le chemin de la gloire ezoya. Voilà, et donc, comme nous sommes déjà à la fin de cette émission, hein, je donne un grand merci à bino nyonso bozalaki wana mpona kolanda Congo Esengo Officiel TV. Et nos calendrier ya team, c'est comment? Mikolo tomoni mwa baconcert bopemisi, tomoni la team Wata vraiment mikolo bopemi na bino. La team Wata topemi te, toza na travail chaque jour, torépétaka et puis studio, po mikolo studio moto ezoprime. Mais d'ici là là, baartiste baoke Canada. Aoke tourner na Canada, donc avant bacanada tokokende Braza, ah, vite fait Braza, bake vite fait, bazongi, après bake Canada, après Canada États-Unis ezali. Donc baprojet pene yango wana, mais stade mpe eza 2023, 2023 stade de Martyr ezali. Oh. Oyo bato baota biso babi Wata kovaa na ye. Moni 2023, moni 2023 o ti esila, Wata babeta stade de Martyr. Aza le seul artiste ya génération oyo babeta stade de Martyr deux fois successive. Moni 2023, kanga baloba na oloba, moni 2023 ka ozomona po bato mosusu balobaki o Wata atiaki date na stade, fallait tobeta na octobre awa, kimi te, stade eza. Donc batéléspectateur mpena baspiritas ya monde entier, bozela 2023 oyo Héritier Watanabe akobeta stade de Martyr mpona kosepelisa so bafan, mpo so totya matière ya bastade banda 2022, bandi ti 2023 oyoki na osila ye na stade moko te eleki Héritier Watanabe en matière de spectacle, en matière ya chanson, en matière ya donc dans tous les domaines. Malgré ke balinga babundisa yango, mais so totie lelo bastade nyonso ebetama awa, totie mpena Héritier Watanabe, botie mpena image, tokotala otala mpena ya meilleur stade yango. Mais 2023 awa tobandela yango. Voilà, 2023, Stade de Martyr avec Héritier Watanabe. Bientôt, là, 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 bon, bonjour, vraiment date, bon, ndenge oyebi ke bato mpe baotala biso baokamwa, aye lisusu, ayokaka te, oyebi ke bato babaki ayokaka te, aye lisusu. Mpona stade de Martyr mpe momona bikamwisi esalama turo, bato bakoka bakolamuka, bakoka bakotambola, bato bakufa bakolamuka, mpo stade eza stade ya vie na ye. Voilà. Stade Avinaï, nous sommes toujours à la fin de cette émission. Je tiens un grand merci derrière la caméra à toi, Armel de mon cœur. Voilà, bambote na bato balingaka yo, programme en mouvement de jeu na yo déjà. La team Wata Mombazana dans la cata studio, vraiment, vous la chemin de la gloire bientôt, là, là, là. Vous la chemin de la gloire. Bambote na bato balingaka yo, programme en mouvement. Ouais, merci na bato nyonso oyo balingaka Héritier Watanabe et puis na bato to balingaka One Tête de la presse. Merci na bato nyonso basoutenaka nga wana, moni son éminence maître Kazi. Le péché mignon, donc candidat numéro 41 na funa wana. Maître Kazi, fondation d'Odis Bandungu, ye mpe candidat na biso ya funa. Dani Chandu na Chine, le seul unique chinois congolais. PDG Trésor Olangi, bozangi PDG Trésor Olangi ya Madebo. Madebo auti botela biso mwana. PDG Trésor Olangi, bébé ya sika ye PDG Trésor Olangi, napesi bambote ebele. Emani depuis Lyon wana, napesi bambote ebele. Emani ya Lor Siana depuis Lyon, napesi bambote ebele. Arsène Mbiki, grande puissance, ye mpe nazalaka azalaka wana pembeni na ngai, namoni Suprême Bitema aussi, je te salue. Donc merci na bato to balingaka One Tête de la presse, toza wana tokosalela biloko ya boulot. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, je dis un grand merci à Djibril Biak. Merci beaucoup à Bruno Lubika Mbongo ya propre pa na Mbongo Salité Zalaraté. Merci beaucoup à toi et nabengaki trois fois star, trois fois boss star Mino. Merci beaucoup à toi. Balobi Soda Coiffure na entrée Ethiopie wana, avenue Kelimba na France Koko, tokomona Soda Coiffure. Merci à toi Agene, merci na bino nyonso bolingaka Congo Esengo Officiel TV. Abonnez-vous massivement so bowana besoin baanalyse ya bien, ekotaka baémission ya bien. En tout cas, abonnez-vous, soki osabonner, opartager, olike yango. Nabosani mutu moko, ingénieur Chéribin Mayele, ingénieur, faut parler futama te. Bana bana faut bake classe. Ingénieur Chéribin Mayele, schéma construction, ingénieur Chéribin Mayele, napesi bango te ebele. Ye mpe nalembaka nga te, ye nazalaka ne ntongo, midi, pokwa. Ingénieur Chéribin Mayele, ata immeuble ya 10 niveau, ya 15 niveau, ya tonga yango, fo bwakaka ye, ingénieur Chéribin Mayele. Voilà. Merci beaucoup à toi, Rito par rapport à la patrona. Merci beaucoup. Joyeux anniversaire à toi, Bellor Luzeid. Que du bonheur pour toi. Oh, anniversaire à Bellor. Anniversaire à Bellor. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi. Que du bonheur pour toi cette année. Que ce soit une année de bénédiction pour toi, ma chérie. Merci vraiment la bienvenue Joyce Tumba, autre Amadi Benzema de la presse. Madame Bisous, ciao.